Yango nga nalingaka ndako mama azala, mposo mama azalaki biso basi basingala mama ya Bernice. Ngai yo ozala soni te, mobali amonaka aza nini intérêt na nga te, yango azosala. Zela, osepelaka ndako mama azala, tata te? Ah, na comprendre. Botema, bomba libanda. Soki banoyeba Bernice, bino mibale, soki na pede oyo, bomba libanda. Abima libanda. Vewe, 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 buta bikomisi babuta presse ezaki ndekisana. Kongo Zibula Meso TV ya la reine Omba, mopepe oyo bato bapemelaka. Yaya, nayebisa bino makambo nakutani nango lobi. Obiki biso basi, biloko mosusu tokutana nango na vie, fozala motema mpona tapusana boye. Napusani mwa molili, nayebisi obi nini ono nada nabengaki oka nasepela yango, nabende na mwinda boye na non, pardon. Mibali mosusu bazali yongo akolinga garçon na bar te. Somoni kabela obende da kota so masuba, foza mayele comprendre. Oui, bashaka mibali bayiba basi bapareil vraiment. Aka namoni obenda na mini, nazwi telefone na baki nabi oyo funa bana na kobatela nde te. Non, trop c'est trop. C'est trop. Combien de fois nga perso na bagarçon oyo? Papa, eza vie na ye, papa, etali yo te. Bino boza bana basi, bino bopesanaka toli te. E bana basi bakende kovivre, batambulaka na PD, elingi koloba nini? Nga naza PDG, naza na baentreprise mosusu, neti entreprise ya sentiment, nga na géraka entreprise ya bilenge, ezanga suka, nga mutu na géraka, naza. Papa, ata aza PD, maza. Oza nani? PDG. PDG ya PD boyo ezalaka, PDG ya PD boyo ezalaka. Naza na baentreprise mosusu na géraka. Mbala suka. Na géraka mwa biloko ebele. Na comprendre, na entreprise ya koloka ne ya kobebisa bana bato, yo moto ogéraka, yo nde oza tete. Namona kwa wa te, namona kwa wa te. Plus nga na cadre mwana mbinga, mwana nde atami boye monene, ye nde na mbongo, bato ya minene baya kobala yale, akota na clique na ye kipede. Yango nga nalingaka ndako mama azala, mposo mama azalaki biso basi basingala mama ya Bernice. Ngai yo kozala soni te, mobali amonaka aza nini intérêt na nga te, yango azosala. Te, zela, osepelaka ndako mama azala, tata te? Ah, na comprendre. Botema, bomba libanda. Soki banoyeba Bernice, bino mibale, soki na pede oyo, bomba libanda. Abima libanda. Vewe, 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 buta bikomisi babuta presse ezaki ndekisana. Coteleli nafingelo itela changer au nom de Jésus. So na lupango oyo, yo utela miso, opesa bana milimo, bakoma balesi bene lukula, yo okoma pede. Bernice, ezalaka te. Yaya, opi nini naozoya lokwa papa botinga mpo bainjire ematanga. Aofinga finga. Yaya, nazala na mobali na ovivre ne, nakanga ye na mwasi, nalimbisa, afinga baparent na nga, nalimbisa, me mokolo abengaka nga ka vewe, obenga nga vewe. Papa yebi ekolo na yo te, babenga mopende. Babunde prince, babunde prince, mondele sibe pewe sobe kisita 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 idio. Vewe zoba oyo ozwa bona bana otya bango bututu ale nsima na bango tula mabunda prince kanyo mpe baka kivi te ete zoba mbesi nyama zoba vewe vewe. Bosco na biso tembe botinga ya katikati neti boviole nga. Bosco okutana bagarçon ya mbinga boye baviole niveau kobota mwana kisimbi defo na ye monoko nde bongo. Apart koyemba, apart kolia, obosana te kotonga mpe ezalaka ya bilobela, balobaka kaka. Reconnaître moi kolia. Mais oui, c'est son boulot, eza mosala na ye. Oyebi te balobi ata mosala na ye. Mais yo eloko ezango yo mpe sala mwa eloko mwana motu e toi Pascal, omoi te moninga atie mwa mai ya pondu, koto aminiemi mwa tresse, yo koto otika motu mo polele. Moi, je suis un responsable. Bango nde irresponsabilité esalisi bango. On va dire so basali baboye, baza bairresponsable. Nyawe nabanga nde biloko mabe kuki naoki nzela omo eningania. Nakanisi niawu. Mbala nsima kosala solo naza moto attention. Oyo emonanaka lelo nkobela attention. Tama tama nde elemba. Kamanda, nada bamasa ngo basombi de bavalise. Basombi bavalise mpo basala. Oyebi te ke bamasa ngo tovoyage na bango. Yango nde ndongo eza tuna. Basombi bavalise mpo basala na ngo nini? Ma eloko azalaka na valise na otoboka na Bernice atiaka bilamba na chasse, Mikael Kakumba bilamba na chasse ya vive. Kamanda, yebi se ke chasse. Okende Canada pour la camarade. Ok, Cadenani. Cadena te Canada. Canada. En fait, Canada. Nada toujours voyager na ba basi na biso ba mina yo. Si si. Donc yango tonga toyebisa ok non. Donc nde bango bozo voyager na ba camarade na nga. Bien sûr. Lelo tozela bango nde basangisa bilamba na bango batie na valise. Donc yo voyager na Mailo, yo voyager na Niket, yo voyager na Bernice. Ouais, ouais. Nga nde natikali pa santine so maa santine soki nani yango bozwanga bolibolo banaza nani pa santine to maa santine mpo na ocomprendre te botie nga nani kasi. Yo mpe luka so ozalaka na mobali so ozalaka mwasi luka moto partenaire. Papa ebo mobali nini oluka ya briske boye po faire voyager nga mpo mibali ya lelo eloko eza importe mpa bango kaka kosenga nzoto ata 10 dollar opia te senga mobali mbongo nde akoma obeta miso lokola niawa ale pilipili bango balingaka kaka nzoto sikoyo oyebisa nga non ere ozo raisonne neti na minute oyo na minute ozo raisonne ke bovoyage botiki nga na kati ya mboko. C'est normal to couple na yo te ye betaki na couple na ye ye betaki couple na ye nga mpe abetisa couple na ye. Mo nde liwa ekotaka na makambo e kokotisa motema mabe te babalingana. Merci nakiti kota se kuna yaya yaya boyeba makambo boye nde ekotisa mbasu e surtout yo likomke na niato mbasu nde kobanda panzo na mokuwa. Na bakamara na bavoyage nga na otikala. Ba bacamarade na yo. Totala kaka so moto akokeba. Oui, ni quoi le problème? C'est quoi le problème? E boyebi ke totambolaka 4. Basi na bino misato baa bacamarade na nga bovoyage na basi temna mpo botiki nga. Biso tobetaki couple, obetaki couple. Yo luka mobali soki mwasi soki mobali obeti oza na chance soki oza na couple oke. Donc ngai sikoyo ava mobali azwa nga fo atia mai ya pondu lokola ayoka po motema nekita. Batentire baninga ebima jaune soki kaki soki violet ebimi yo na motubo nayeba te otie tentire ya 10 francs na yo garçon okanga basuki okanisa yo singila elongi lokwa moto babwaka na nzembo ya polo polo ya soki ezalaka tata na bino. Okende kende kasi kende kende. Yo maneti lokwa sokoro mise mwa angola rapede esili te te mabe nde toyebisi yo. Fallait pas les akoboma petit wana te asala nini asala moko te akanda te. Mbala mosusu eza donc motu na mokili oyo yebaka komibatela ozoyoka mais nabota na césarienne te me nayebi mpasi ya kobota na césarienne nde eza ozoyoka eza mpasi e mbeli oyo baniatela lipa bosiko bafungoli apo azwi mwana babimisi lobi na ntinda mwana boya akangi oka motu na pusu azo motu. Ezala lipa te. Nana, pardon. Te enervaka mwana oboti na césarienne après lobi otindi ya boye nawelika motuno na fini ozo. Et puis nini? Nalinga série mingi yaya. Ya série du poète bandi. Maïda. Nani fille wana série du poète wana ye mo pa aza na kati. Pedo aza mayele mabe. Voilà, nayebi nini nakosala. Le fruit du pardon. Programme batiaki ezalaki yango. Nga avec programme eza yango. Banda sikoyo, tobala 17. Oyo baba non lekisa Christin ya tete na ebe teke Ya tomelamela na biso ata chinchi ko pardon. Amela kaka c'est jamais. Kaka ezali. Ya clairo tokotisa ngo ebele ebele ebele, ezala mingi vraiment. Pardon, tosisa ko yaya. Ya tosisa, pardon. Esiko elengi eleki basiki nyonso ya na vino. Ye boloba non, mibali mino balobaki nanga bongo voyage bokilo ape Canada. Canada mama, tokomata avion bongo esengo nga na nango. Mais ma copine, naza na question mona nga natuna bacamarade nanga babi bavoyage ya mingi, ozoyoka bacamarade nanga bango mpe libanda mboka baa na bandeko na bango, bango baza bavoyage ya mingi, baa mpe na bafamille neti camarade nanga moko, ndeko na ye komine la reine Omba Adeline, donc aza camarade ya ndeko na, donc en fait camarade na nga, mais oyo ndeko na ye kombo ne la reine Omba Adeline. Et puis mosusu kombo na ye maestro Katuseko, donc maestro Katuseko. Sikoyo boloba na oyo ya sikoyo, soki neti par exemple ovoyage na avion, air edécollé, okufi likolo, so okiti, baotia corps na cercueil to barefoule yango? Tuna baninga makambo mibembe wana kokufa na kati avion toni. Mpo nayoka garçon mona soane die merci Mbadinga abeta lisolo oyo bi soki moto akufi neti na avion, soki bakomi tellement bayebi destination neti baotala, il faut azonga mboka. Yango naoloba neti par exemple bino misato so bokufi, eza exemple. Pardon, s'il te plaît, Jésus mourra ebongo biso bato ya mokili obanga liwa. Ebongo cameraman sur mesure na lisolo nayokango epa motu Dieu merci Mbadinga, cameraman sur mesure, mona mwa mbala ya mwindu, lèvre rose, yaya abeta lisolo abi ndeko moko akufaka na avion, bazongisa corps. Ndenge abi bino misato boye, ezwa famille dépense te. Bongo songo akufi, ngai nayebi liwa ezalaka mingi. Yoka na biso bilo mosusu nde nayebi bokokufa boye. Bon, ça va. Kula bols, kula bols abenganga, aloba nanga nata un jour nakofaire voyager yo, naboya mpona okufa. Boni, boza bien? Nazalaki kobongisa na nsima kuna nini dale tobokaki nada. Boni yo? Papa, natinga mbote. Naza moboti. Akangelaka bana kanda te. Moboti akangelaka, me akangaka kanda boza bana ngai. Nakuzelaka mpo nayoki nani azobeta lisolo ya bibembe, eza très intéressant. Papa, nanga naloba boye, nabeti bango lisolo, soki moto afati azovoyage eke akufeli na kati ya avion, eza crash te, donc motu ma michopo ekatani, akufi. Bongo sikoyo moto avoyage na ye te, ye moko akanaki mabe, amikufeli ye moko na kiti, ezalaka crash te. Wana mabe, wana mabe, moni liwa bomoi. So moto akanaki mabe eke ye moko akufi, seka aza zoba, ayebaki kosala. Soki moto akanaki mabe, ye moko akufi, seka aza zoba. Nde sikoyo ndado oza zoba, seke ndado yo oza zoba. Oh. Papa, okutaki biso na lisolo, oyebi mutu na makolo te, mbala mo okomi onada. Nayebi le pourquoi. Omoni vie na vie, mutu faut ozala sage. Même Bible ezoloba ngo panza sango na oyo omoni nga aza koba te, kele mwa likambo na bomba ivi na mokili, faut ozala sage. Mwana mato elekaka motu te. Ntango papa alobi na yo nani Bernice, zala ekenge na pede oyo tata ndenge nini okokabola nga na moto mona boye, zoka likambo Nzambe ayebi nini oyo azosala. Matoi elekaka motu te, mpo nayebi nazosala mosala na nsima, nabimi na santire, motema ebeti pum pum, quelque chose passe. Nabima boye, namoni ye azotia bapoussière moko na bafere oyo bozombe kanga na kuchacha te na kubwaka lo crachat. Nada baninga bakoti na ndako, ye te poussière. Oni ozokoselanga papa, oyinanga nasala yo nini papa? Nabomela yo. Nabandi komona papa. Obandi komona. Bato lingana na fingo ebebe no. Aluki makambo. Eza papa, nasali eloko te. Moyibi alingaka te bayiba ye. Ntango atie poussière, ye akoti na ndako. Ngai nabimi. Nabimi. Nazali toyoka likambo oyo. Nazalaki na jus nanga bongo na nsima. Nazwi jus nanga plastique na ye nango. Nazwi verre moko ya bino, natie yango nada. Nasopi ba jus na bino, natie bino jus mosusu. Mais nayebi te soki ozoloka malamu, soki ozoloka mabe, ye moko angola ngo. Yango ozobeta lisolo ya liwa awa. Makopi na bibo yoka. So ezali natie bino eloko mabe, na ngai nabanga ti. Natie bino eloko mabe te. Nga natie na ngai eloko mabe te. Soki natie eloko mabe na ngai nabanga. Ozoyoka, natieli moto eloko mabe te. Kai poto tutsa. Nani ngai natindi bato baswana te. Nalobi mpe te ke nada atie eloko mabe. Mais nalobi ke namonaki quand même eloko. Lokola otie eloko mabe te. Dieu merci. Bovanda, bokotela nini ambiance na bino. Aza mokolo alobi eloko akomprendre te. Nada, limbisa biso. Azaka papa ya biso. Batata ya monene na mabe mais yo osali lelo te. Wana komio so banda lelo banda. Ozo na bien ça. Ngai eko sekisa te nada. Osika te papa na ngai ata lobi bongo. Ako bota peut-être. Tozo mata avion. Tozo mata avion. Boto tokoma kuna ekoyinda. Kuna nela ba kanisa te. Nyonso kuna. Soki moto akufi batiaki pembeni na malili. Kisoni nani ozotuna? Ozali matango boyo oyese biso depuis kobene to comprendre te. Tokoma ezali bisa biso te yaya. Eza nini yango ozolela bo ozalaki bien toseko na meli eloko mabe. Sikoyo oyaki na susi oloyebisa biso okomi na susi. So tobi ke babengi na telefone odeplace mpe te. Telefone oyo yabi te sikoyo nini yebisa biso. Nga nayebi te eloko mabe mpe nazali nango na motu eza te. Nakutani na mibali na bino misato babi na nga o nada basi na biso esika esi babongisi bavalise. Nga nabi mpo nini o tovoyage toke Canada. Nga nabi e boke Canada ono toke Canada biso na basi na biso ndamonga nabi oh nde boloba mabe boye so nayoki jalousie kasi oka jalousie na ndeni eza voyage ya baninga na biso so neti oyo tosalani mabe biso na biso nde baninga bavoyage nga na tikala oh non bosala na mabe te eza déjà famille nde naye awa nakosala bino mabe te namonaka liboko na ngai ezwi verre na bino kotiela bino bapoison na kati ya baverre nde tata babernise akoka yinaka ya change verse onga nakufa bino botika soki akufi sikoyo Nada. Koboya mwana nakufa koboma mwana moninga. Nada motema mabe nada. Nakufa na nakufa Nini? Nakufa nanga kutu Nini? Nde naomona obanga so eloko te ata mokonzi ya mboka na koloba nde mabe nazokufa nanga kutu. Papa, aza mwana mabe nada. Papa, soki obatelaka obatela mwana obernis na boma mailo na mbika. Omoni katiaka eloko mabe. Bino bomoni katiaka eloko mabe. Nada. Okufi. Vraiment. Foza na conscience. Oyaka oliaka fufu, ongolaka. Otia baninga poza bwani. Bakende Canada. Otia baninga poza bwani. Nada. Pene oliokufa te, ozonga mobali oyambola, ozokufa na kipende na yo. Direct mali ufele. Bongo na motema. Bongo na motema zonga. Bongo na motema. Ata na bongo na motema okati poison ekotikala. Fuye, bakasala o nini baboyinaka fwani. Osalaka mabe. Tata na yo na mama na yo baboti yo mobali. Papa. Mercedes 190 omikomisi fewe. Eh oyo atopesi conseil pasa. Bima bima, kelo mikufela pa. Bima kelo mikufela papa. Kelo mikufela pa. Biso bato ngo biso biso osala. Nickel. Quand tu dois donner ton mini vraiment ba. Est-ce que ton fan na bino abo voyage te? Est-ce que la bonga bino? Oh, nte ba pene nde balela. Ezo lela salité ni kali jime. Voyage yesu. Ata yo papa na banda respecter yo mpo nazali na mokili te na okufa. Nakufa na ye ebebe ebebe nakufa. Nakufa nakufa besoin camarade na biso. Kufa bino bokekana. Bana bowei te, bowei balobaka ne te. Nakufa bino bokekana. Nakoboma bino tala. Nakobwaka bino tala laki. Baselaka te baninga bakufa bakonda na minene boye nesi moto ekula mayor so bomie na monene boye mbongo topse eza te ebembe kopola. Papa, nayaki na bomoi nyonso na kokufa ezalaka ezalaki biso tokufa na kati ya avion, mais yo nde kufa. Nde awa yango mpe avant abeta lisolo kokufa na avion. Makolo ekomi kilo. Nga tobanga so nabimi na kufeli. Tokoma biso totiaki poison, ino totiaki biso loko omeli yango bima. Nasomba poison eboma na 2 heures du temps, so nabimi na kufeli na nzela baloko te nayeba bashate. Leta ezalaka zoba, abino bokota ndako, bokota. Leta ezalaka zoba, bokota ndako. Tokota na ndako, ozokima mesi na kufa. Ozomuta kokufa, bima. Bokende, boyoka, bokende. Akende kasi ayememisa bato ndambo. Bokota ndako. Papa abima, abima. Soki okoso babomaki yo, problème eza te. Aza papa, alobi tokota, aza papa. Kuna bino bokota ndako. Bima, kende. Bokota, papa, papa, papa. Lupango oyo nasombango na mosala kisoda diere ba M23 obie wutela ngambo yaje kuna ta bato otenga petane predo lupango kolinga te bayo kotela nga lupango na kimokolo na age ya ménopause. Bimekele okufele pa bino, bimekele okufele pa bino. Papa. Na osimbo na nzoto. Papa, simbanga na kufa. Tu ne connais pas, kele okufele pa na bino. Nayebi règlement. Okufela ta atoke pai. Kala Paul sorcier, nabenga la police.